les premières danseuses à être recrutées dans le quartier latin. Je crois que c'était dans les années 88. Elle était dans le quartier latin et à présent, elle se retrouve dans le Zaiko Colomboka de Nyokalongo. Donc elle était la première à être recrutée dans le quartier latin et aussi la dernière à quitter justement cet orchestre. Bon, elle évolue comme un poisson dans l'eau. Vraiment, dans l'orchestre Zaiko Colomboka, elle vient de rentrer d'Europe il y a pas longtemps. Et après avoir confondu pendant longtemps vessie et lanterne, c'était toujours justement dans ce groupe. Voilà, déjà, elle est en train de se trémousser derrière les coulisses là-bas, du côté de Kai, qui est le caméraman. Alors, je vous demande d'applaudir l'entrée de Rosette. Bisous quand même. Non, 4. 5. Bonjour, Rosette. Non, là-bas 3. Comme... Enfin, c'était 5, hein, tu n'as pas vu le 5. D'accord, mais oui, voilà. Comment de la micro-té. Merci. Alors, Rosette, sur la caméra, moi je vais présenter sur la caméra, je vais vous dire Missou. Vieux-vous de Missou. Les yeux, voilà, ça c'est Rosette, les yeux. Alors Rosette, comment nous pensons à Nani? Comment on a Yamboka Nziamba, donc comment on a Nziamba Kamono, Rosette. Missou, nous il faut voir ta langue. On ne pas nous Missou. Donc t'as la caméra la une. Ouais, c'est ça, plan serré. Regardez-moi ces beaux yeux. Donc Rosette Nziamba Kamono, c'est ça. Au Tamine à Kinshasa le 28 avril 74, donc nous avons 21 ans, c'est ça. Hein? Vous avez Mouyaka, yo Molbaït. Nazanga Mouyaka Kaka. Mutaban. Mouyaka Mutakenge. Hein? Mouyaka Mutakenge. D'accord, donc Mouyaka Mutaban Dundu. Marié? Té Nazanga marié. Fiancé? Fiancé pété. Enfant? Té moi la pété. Copain quand même, copain. Un copain ça va, copain. Bon, avant un copain. Donc, monsieur de la réalisation là-bas, tout ce qui est là, elle n'est pas mariée, pas fiancée, mais elle a un copain, donc les copains, on peut le... Hein, on l'était, copain me soyez, c'est un problème. Au Tanga, au Souka, on a troisième humanité, Kaka, donc troisième humanité commerciale. Aux autres qui vont nous classe, c'est Nicolas Obina, au soit un troisième humanité commerciale. Au passage par Athénée de Lemba, Athénée de Lemba, Monayo, bon, école, c'est ça. Mais micro, penza ni mochang, penza wana, chaque demi-heure comme ça va. Au Banda début à partir à chers amis, elle a débuté à 15 ans. Au Banda Kalao, 15 ans, n'est pas à Betty, c'est ça. Ça va à l'âge de 15 ans, pas Betty. 15 ans, voilà, ils ont eu école. Mon les une école de danse. École de danse. Si ma banne 88, bah, on a et pas. Pas Nitouana. Et bandit. Et bandit. Bon, et pas donc Nitouana Kofi Olomide. Bon, d'accord, si quoi, bah, on a Zaiko Colomboka, c'est ça. Et puis, ce qui a d'étrange, il me semble, Guillaume Topesaki Moutouana, de mon Nitoloba, Guillaume Topesaki Kofi, idée à la danseuse, c'est ça? Ngam na pesa idée à la danseuse. Assurer la danseuse, si n'est pas si bandé ou la pécarane, ils allaient bon. Bon. Ça promet pour aujourd'hui, Serge. Alors, bon, ça va tout des meilleurs souvenirs dans la vie dans ces avanines. Meilleurs souvenirs, voyage, voyage. Bon, mauvais souvenir. Mauvais souvenir. Pour n'avoir pas terrain, la section, la salle, on a un le va bien, ou bien. Pour la coca au mata terrain, pour la section, on a salle, on a salle à 4, est-ce qu'on a outé au moins on a terrain, on a un mauvais souvenir. Voilà. Bonjour. Bonjour. Pour la nuit, on ne pas Kofi. Kaka, il y a une question à l'Ibosora, ça. Nalonga pana na ko répondre yo hein nalonga pana pour makamungana e simbagite ya ona longwe pana Rosette nini moi na pas tunika na lobi makambu nini yango e simbagite makambu simbagite makambu ebele ya musala do makambu musala e simbagite ya mwana esenga ike na mana mona clair moko te boye yango esenga ike na longwa siko clair c'est biso ba détail. Voilà, c'est ce qui mais nga na ye pour makambu ya Kofi te na ye pour makambu ya Zaiko te oye en tant que Rosette Kamono artiste star
siko star ya club de star okoexplike biso makambo ya métier na yo vie intime te me métier na yo kobomela biso eloko moko te loba bon ouais Rosette continue donc nalongwaki mpo na ye mpo makambo yanga na ye esimbaki te na ndenge ya mosala donc anaotyanga à l'aise moko te oyo nga na banda ye kolinga yango esengaki ke nazala epai na ye te mpo na naokalkule sikoyo 8 ans 7 ans oyo nasali mpa na ye donc naomona eloko moko te yango esengaki ke nalongwa na ngai place wana oye na continue yango neti makambo nini zalaka claire omona kotika yo te nalobi te makambo ebele vraiment na poto tozoke na poto azokanga biso na kati ya ndaku bon neti babongo nasali 7 ans mpa na ye sikoyo akanganga ngai donc aza na confiance na ngai te mpo na nini donc yango wana esengaki ke nalongwa na ngai kaka nake esika mosusu oke nakozala na poto nazobima ata na poto te makambo mosusu lisusu esika tokotie oyo eza ke nakozala motu so ozosala mosala o ndenge elakisaka ke moto ozosala mosala donc nanozala na yango te ozomona mais Kofi alobaki na télévision awa na club de star ayebisi biso kaka na kiti oyo ofandi wana alobi na biso ke yo osengaki ye asombela yo lopango soki okomi kotungisa ye mpona lopango wana ozomilakisaka yo leki badanseuse nyonso na valeur bien sûr donc oza kolakisaka yo leki bango bana kolakisa te mais parmi ndenge ke akoki mpo kokipe nga na ndenge ke nakóma mpa na ye moto liboso nasali mpe seta mpa na ye mpo badansese mingi oyo ye azwa moko tasali seta mpa na ye donc yango wana donc nakoki koloba mpe donc na bapoto oyo osali bamakambo nyonso oyo osali bavoyage eloko te eloko moko te même pas un vélo vélo kutu oloba kutu vélo bongo apousse c'est vrai. Ok Thierry, je ne dis rien de plus. D'accord, merci. Je crois que nos amis téléspectateurs ont entendu. Donc les questions, déjà, elle a répondu à certaines questions. Donc il ne faut pas insister sur d'autres questions. Nous avons quelqu'un au bout du fil. Bon. Eloko nini etindaki mpona nini ozobenga Kofi mutu wana alors boliaki na esika moko donc bon mpona esala plaisir bon nabengi ye Kofi obengi Kofi bon tolingi na nini ayeba vérité moko parce que balobi ntango ozalaki na quartier latin ozwaki eloko moko te mais na zaiko ozota basombeli o voiture est ce que réalité ezali basombeli o voiture bene bakosi nasombi donc nde naza boye nakomi deya patronne donc nde naza wana deya patronne na miyebi ke na deya patronne mpona no patronne mpona nofuta mutu wana nosalela nga sikoyo na kar wana oyo nasombi wana donc kisasa bakosi te bakosi te soki te mutu alingi tembe aye kaka na ndako mais okoma natiaki wana masuwa afe koma awa le 7 ou bien le 8 décembre fe koma apo natiaki wana masuwa fe koma awo alingi tembe après le 8 aye na ndako aye monango bon age mpe ezopusa na obalaka nakobalaka eso mobali wana mobali amonani oyo esengi abala mutu soki ata yo soki olingi obala te oyeti soki oza bien obali ngai te sotu bayaka epa na yo olingaka bango te olingi kaka ozala kaka boye mais okomi deja na 21 ans il faut bala te bien sûr nayebi naza na posa mpe ya kobala te kasi mobali aya oke namoni ke babalaka kaka boye te dans le vide donc fobala il faut raisonner ke oyebi nde ozobala donc mobali yango ata yo soki oza bien makambo ngai na yo esimbi kitoko obali nga te natiki mpe mosala te soki olingi mpe nasali kaka mosala ngo na continue ngo mpo nazomona deya donc baréaction mwa malamu esika nakomi donc nakoki continue bon na pense yo petite sœur na nga besoin poser question moko malamu allo Rosette à choisir les beaux menus, s'il vous plaît, mademoiselle. Vous appelez comment? Pardon? Vous vous appelez comment? Comment? Jeannette Amba. Pardon? Jeannette Amba. Bah alors, choisissez notre film pour jeunes, là, s'il vous plaît. Pardon? Choisissez notre menu. Tom Sawyer. Voilà, d'accord, Tom Sawyer. Allons-y. Jessica Miami. Oui? Mais allez-y. Saison sèche, saison blanche. Cassave. Coupe la bouloba. Ben voilà. Allez-y, posez votre question à Rosette. Rosette. Oui. Nena Tuna. On n'aurait pas Kofi. C'est une question qui a été déjà posée. C'était la première question qui a été posée à Rosette. Là. Pardon? Je ne sais pas là.
Ben voilà, et désolé, parce qu'on ne veut pas essayer d'envenimer les choses ici. Rosette est venue en tant que Rosette ici, en tant que star, danseuse. On ne va pas faire une polémique entre Kofi et Rosette, s'il vous plaît. Elle a répondu à la première question. C'était ça qu'on lui avait posé. Alors je crois que chercher une autre question là sur sa vie privée. Bon, Rosette. Oui. Kofi a sur quoi biso ozo, reste ozo. Olobi ni na oki bien te. C'est Kofi. Ah. Aye biso ozo la danseuse na est-ce que ozo. Eh, nde na ozo ngata mukolo moko te. Soko yebi no tuli ngata question wana te. Hein? Ndenge na kozonga ata mokolo moko te soki oyebi no tuli ngata question wana te. Tifali kuna zala na mbwasio na bande moso ndeni. Bon, question na ngeza boya. Nebi kozaki pa Kofi ta. Ozaka pa Kofi olongwe oye siko na zaiko kolomboka. Bon nalingi siko oye bisangai ya malamu nini ozoko mwa na zaiko oyo epa ya Kofi omonaki yango te. Bon, merci pour la question, hein. Comment on a dit? Comment on a Mireille Madoukou? Mireille Madoukou. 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 Ouais. Ah, Mireille Madoukou, merci pour la question là yo. Biloko mingi on a mona été pas Kofi, na on a moni na Zaiko, hein? Donc na Zaiko moni biloko mingi na moni po telaka na ke na manoki poto na manoko bimate, hein? Banoko ngabiso na ndako. Na Zaiko na kei na zo bima. Ndenge na lingi donc na 5 ans pa chef apesa ka permission na bimi que na tali bandeko na ngai to sololi tina zongi donc neti wana en plus susu na nayo ko kaneti ko soma neti car telo neti car na ko kate na mwa ndena ko somela ngote po moye donc na mwa moye te na koki yango donc na ebite ma mo belé na uti poto na ye na ba mal moko bien donc ba mal on na ko kate donc na koki yango donc elo na bien on na moni yango wana différence yango na entre sika wana na Zaiko Kolomboka. Merci. Hein. Ok, merci. Merci aussi à Mireille. Mais il y a une autre personne, oui, monsieur? Ouais. Oui, vous, la question, vous la posez à qui? Je la pose à la fille qui est au milieu, Rosette. Vous aussi? Le nom m'a vraiment échappé. Mais il y a un grand footballeur, un ancien de Vita Club qui est là, monsieur Mofran Mandé. Là, et il n'est vraiment pas reconnu. Je ne le connais pas. Vous n'êtes pas sportif alors, dans les années 70 vraiment. Allez, posez votre question quand même. Ça va, avant de poser ma question, je voulais dire bonjour à tout le monde qui sont sur le plateau. Bonjour. Ouais, bonjour. Et surtout à mes amis de Mongaliema. Rosette. Oui. Namoni ozo sepela mingi kusambela nzambe ke atika yo epai ya Jossard. Bon, différence nini eza entre caractère ya Jossard na ya Kofi Motozo Benga Motoana sans toutefois citer le nom. Vraiment na lina eba caractère ya Batoana Mibale et puis namoni ozo sepela mingi kotikala na Zaiko parce que c'est comme si caractère ya Jossard par rapport à Kofi et Zamalam. Bon, merci pour la... Comment on a dit? Je m'appelle Blaise Kandji. Ah, Blaise, bois famille, hein? Hein? Bois famille, binom balena... Moussous, t'es bois famille, t'es... Bon, merci pour la question. Au moni, différence on a au monde, on a eu ma kasi pour... Nandenge, Jossard, Azawana, en tout cas, aki paralikambu ya mutu te na ebite soki ndenge ni aza bongo mpona nini obiki aza bien moko na ina wolo bango te aki paralikambu mutu te anaka vie privée ya musicien na ye te vie privée ya musicien na ye eza ya musicien na ye ya ye eza ya ye alingaka muno tuna ndenge aza na Zaiko muno tu azala bien de façon ke esalaki bien na kati ya orchestre donc akipaka vie ya mutu te donc ata vie ya bamusicien misusu oyo ke aya na l'écran aloba n'importe quoi mpona musicien en tout cas ye mpona ye. En tout cas, on a vendu pas na Zabo, on a sali qui 7 mois, 6 mois, 8 mois, on a sali pas na. En tout cas, on a moni venir et l'euro, il y a ça m'a bêté par rapport au qu'est-ce qu'on a eu. Rosette, s'il te plaît, ça c'est carrément jeter trop de fleurs à quelqu'un. Est-ce que sur aujourd'hui, parce que vous en avez Zaiko, est-ce qu'il y a 2 ans, si sur le club des stars, il dit ça dans 2 ans, au passage en tant que danseuse, il y a Kofi, je suppose que tu allais dire ça, la même chose de Kofi Olomide. Témoigner, hein? Donc, aujourd'hui, parce que tu es là. Tu compares tout en étant là. En tout cas,
tande pas Kofi na be nyoka no so la ka bongo atake bon karaté ne zaka ndengwana tono karaté tona yeba ki to so la bien so to kute no mo azane timide azane timide vraiment avant c'était timide aza timide mingi so vandi ka bo so la même biso pe mona azana ne timide donc il rappelle li kama mutu mingi te bon siko le karaté ya Kofi par rapport aux andeni par rapport ya Nyoka Longo te na préféré ya Nyoka Longo mais question va poser c'est pas moi tes caractères ben ya Nyoka Longo en tout cas et donc il savoir vivre na mutu en tout cas wana nzete na okumisa yete ne pona vivre mais Rosette toyokana na mona yo na ba publicité belé ezoleka na télévision boza autour de Kofi biso toza danser ba poto ba nini boza ko kumisa nyonso wana na époque wana tu ne trouves pas que c'est parce que obimi et que lelo koti na Zaiko au sali tourner aux ongles que tu considères vraiment que Kofi était tellement mauvais que dans Zaiko tout est bien. Chez Kofi c'est une bien ta mon côté. Tenaïbi le roba moni kuna ezalaki musala to kumisa po na musala te o mona musala futo kumisa musala to sala mona to sala musala bien funa kumisa ngoti mais ça c'est que na mususu par rapport à Nyoka Longo en tout cas mais tu sais nous chez nous les Zaïra Bazaïra bako directement bako interpréter maramno soyo le tu vas Zaïra chez nous tu interpréteras facilement maramno sur le bi oyo Nyoka Longo aza directement batu baloba donc Kofi aza owana yo le bité ça tu sais que ndengo le biwa obi Nyoka Longo akipara vie privée mais c'est de ngo bake Kofi akipara vie privée tant na kotaka pa Kofi sika obi ke na ebaka teke na kokuta na ba caractère on a kuta na kati kuna bolonga te pour 17 ans 7 ans qu'on a non dit mangoté on moni non dit mangoté le nous à la carte la tête on va changer mais ce qu'on doit changer caractère OK Rosette nous allons maintenant souffler Thierry ami du club maintenant tout en question il y a liboso ezali ba concert na bino total na poto hein mingi bobina kabotiki ba kaleso na bino libanda botomboli ba jupe na bino ezali Kofi nde mutu a tinda ka bino bosala boyo bien bino moko nde bosala ka bon na plaisir na bino. Deuxième question na loba na yo ozo benga Kofi mutu wana mais ce qui le loyo ozali na place ozali to reconnaître ngo ezali pona Kofi eza grâce na okoko zala ta reconnaissante jour moko to remercier Kofi parce que ce qui le lo batu bayebi ozali grâce na ye ozo benga mutu wana ata zana mabena il faut reconnaître que malabu na ye pe ezali wa salela yo so okoko répondre ngai ena ko répondre pona yo hein oui nga naza reconnaissance naza très reconnaissante mona ezalaka te ngani nazawa moni po ye nayebi te na koloba ye nayebi bien mpona koma lelo mpe Rosette Kamono eza grâce na ye wana nayebi bien mais siko tellement siko eza lokwa neti toyeba le na biso teti oyebi kaso eza mutu boyebi nemo na ye te nde ezalaka oyebi nde ezalaka te donc koma nde siko nde naza siko bo nayebi ke eneti mutu mo bo toyebana na biso nanu te toyebanaka te donc ndenge ezalaka kaka omo ndenge eza donc ngai nde naza boye nandimaka mutu mwa ye te ezalaka te soko oyebi ndenge andimaka mutu yango epa bana olinga mingi mpo nazalaki epane mpo na ndenge wana omona telema tosala babétise mingi mpona kombo na nga yango etili nga sikoyo nasala bongo mpo ye mpe atika kosala babétise babétise yango ntanga ta moko nakoki koyeba mpo ozo kokache toujours te babétise mabe ebele te ebele mingi tangelanga kaka moko na ye nasepela aleki na télévision alobi mabe mpona kombo na nga ta yo monga mwana moke boye mwana na je n'avais pas suivi ça okoki koloba te na monoko na mpo nalandaki nalobi nga mwana moke boye na 21 na vraiment ye soki 38 soki 39 soki 39 ata yo mo vraiment mwana moke boye akobotanga te soki atenga lese nga mpe natia lese te estce yo so oyokanga nalobi mabe na ye na écran so oyokanga oyokanga te tozali na mikili na mboka malili kuna toyoki ke nayoki te biso mo donc toyebi ke yango elekaki bongo alobi mabe mpona komonanga mpona nini eza bien te ngai alongi mpona ye na ndenge akanda te esenke nakima ye nazala na ye te kaka na préféré bongo ezaka neti mosi azali na libala lingi na libala yango te ake na ye donc soki ake na ye esili yo na oyokanga mabe nalobi mabe na ye na écran te omonanga naleka na ekambala ebele bajournal oyoki na ba mabe na ye te so nalobi c'est parce que mpo ye azoloba mabe nanga mingi nalingi te namona moke aza mokolo merci nalandi yo mpona wana mais deuxième nayebi okomprendre sikoyo na comprendre mais deuxième question nanga ezali ntango bobina na baconcert na bino ya poto wana bolataka mingi bakaleson ya pembe bolati bajipe mikuse ya noir bon bozo kofukama eza komonana nyonso tukuna façon wana Kofi nde mutu aexigaka bino obia bino mo nde bosalaka yango à part ça boza na bafamille balobaka na bino quelque chose te ke ezali malamu te parce que tobosana te ke tozali baafricaine
pour respecter quand même culture na biso. Omoni pour la question na kolata teni emonisa nini ezalaka te ke eza eloko te eza mosala te. Mais binaka baza to ya etika na wana ntango bozosala ba omoni mosala oyo biso osalaka esengaka bongo bato basepelaka mpe mpona bongo bayaka mpona bongo bazali na concert. Donc là, tenir scène l'autre, Ok, Rosette, amie du club des stars, nous allons voir Rosette avec ses copines de Zaiko Langalanga Kolomboka dans ces tenues dont on vient Merci. Nalingana tuna ozaki koyemba pa kofi obande obina bien kasi koyo olongwe pa kofi okei epna epanyo kalongo omoi te ke merci bapesa na mbwa na comprendre question ngo tuni te lobango no bien na ndo mono pa kofi te siko olongwe pa kofi oke panyo kalongo lelo komino su kofi nga kofi yango o mutuana nga linga kofi mingi na ndo lingo pe mingi ti ozaki pane na esenga pasi po ofindi eza kwa na su bapesa na mbwati to ngajala loba gros bebe konga na dikabwe bokoli osiko bosani yango te konga na likabwe bokolinga te me tobokolani do tobokolani te mponga mpe napesa nasala eloko na nga moko boye kuna oyoka nga mpe napesa mwa eloko na nga moko boye kuna do tobokolani ye abimisi ngai nga mpe nasali likambo mpo na ngai mpo na ye ezala kitoko etombola biso kuna nde tozalaki kuna ocomprendre donc naopesa merci nde bapesa merci na mbwa te mpo na naloba mabe na ye na écran te Rosette na bani oyo bosala pa kofi banzembo ni esepelisa mingi olobi nini pa kofi nzembo nini esepelisa mingi nzembo esepelisanga en tout cas nde nasi na longwa boye en tout cas na oyeba ngo su te ponaka moko pona moko te yo lina pona yo pona kasi yo pona te nga na opona te po naza na ta opona wana te zolingi azali ko na poni spaghetti kasi obi nini spaghetti nga moko na ndako yo poni wana je voudrais savoir j'aimerais que tu me dises Nalinga. Tu vas parler lingala? Lingala est difficile? Enfin, je me débrouille un peu. Débrouille-toi un peu alors. Je pense que c'est de moi. Non, c'est pas grave. Nalinga que yepsanga expliquer nga début na kata groupe à Okezas. Est-ce qu'il y a au groupe à Zaiko, est-ce qu'il y a qui facile ou difficile? Merci pour la question. Na début na Zaiko ezalaki facile ezalaki difficulté po si nayeba nayebi déjà ezalaka difficile po so po oyebanaki te moment difficile mais nayeba nayebi déjà
bayebangi déjà na bina nga bien na sala musala nga malamu donc ezaki bina facile. Côté danse pe. Côté danse pe ezaki facile. Donc facile pour tout bandimaki te na donc premier concert fallait nga vena zana peut-être 2 jours na bini inter. Donc bada c'est belé. Donc bandimaki ku pété. Merci la question. Nana lek na moko comme les zozo. Alobaki na yepsa soko ko pesa adresse pour na bo se correspondre. Merci. Tu es présenté d'abord comme Langa Gili Titabou avant na yon sur 64 à zone Bumbu. Rosette na lingina tout na yobo. Jour moko babia passara kara place yo vandi. L'air a outara na poto. Patron na ye a passara na émission nganda bangang. A lobby ke na poto yo na ye batubo salara moi lisalisi pour na babia. To comprendre te babia na Kisasa a passé kaka na émission na Karibu. Ba ebise na patron na ye loba pour na Rosette. Babia lobio Rosette wana kutu fi moko soki andengeni. Yango wana tonito yeba. Babia bosani bolamo yo salaki na poto. A passé la télévision on dit que loba ou besoin ba problème yo na babia. Mais quand on expliquer place là. Merci pour la question hein. Comment on a Tabou, merci pour la question. La question est malamu mingi bien. Vous une question malamu. Pour babia na éviter hein. Abani pe musique sika ibani pe na mbe mingi te mais abani ko bana mama batu na nenga mabe na okamwa. Pour il faut bato ba ibani batombola ye mais abani déjà bon abani ya mabe. Donc babia a garçon mo donc na poto makanga ki na poto kuna esenga basanga lisalismo boye mutu a aider ye muna ba oko aider ngana ndimaki na misi mbongo na ngai ba fond français na pesi po na neke toti nele manda po ali ata kuna po tineke za na mbongo te ngana ndimaki okesa baboya ki mengai na ndimaki ko pesa ye donc okesa mobimba baboya ki ngana bi poeza ngana tsala envelope na nga memela ye pesa ye donc a pesi babia donc babia kutu makambo ebele na koloba avant kota na quartier latin tanga kota ki nguna donc ngai mna occupé bien que azala batie à l'aise à partir na ngai donc on sala d'étude de façon que batie à l'aise pour na ngai Rosette mais to soka ye bien ye barango bien mais soka sali bongo azazo bana ebité so raisonner nini na ebité a mukolo mondo na ebité na so mukolo po ngamna sala tout que Kofi ataka ya à l'aise ndenga azali bongo ti lelo motie à l'aise wala pour na ngai na si ayebi yango be patron na yepe ayebi yango. Donc na yebite soka finginga na écran na rokamwa ponga na rofinga te po ayebani na mingi te akofinga bato bayebani mingi koleka ete omoni pona quartier des ezalaki ngai na Kofi bato yebana gi mingi na quartier la te donc so ya finga po bandi sika koza succès sika rofinga ngate pona leke na succès be na mokilo donc a rofinga ngate pona sala pe bien mingi pana ye kolata na yepe manoza pa na ngai funga na lukele pe batu na nga po ya lata ake na concert kitoko ngamna na ko lukela ye ayebi bien soka finga na écran na rokamwa. Merci. Pona nini yo soki deti musicien moko alongwe na nini na quartier latin il faut critiquer bango nde ntango Willy Bula alongwaki okritikaki ofingi olobi akonzi mata konzi ntango Rosette alongwaki okritike mwana matina mobo elongi moko soki ndenge olobi ndenge nayebaki Rosette a grand crâne po des fois te ye une fois janana olobi sikoni nana lobaka ke Rosette wana omoni grand crâne yo moni grand crâne te ke grand crâne omoni la yango wapi bon nde namonelake kaka nalobi omonaki grand crâne apo omoni grand crâne azalaka wapi ne bisoko mpona absence ne na quartier latin était vide ete nango vide te côté badanseuse toza na banono toza na baweya bavrai momi mpena oyo ya bien ye te eza grand kano bamomi s'il vous plaît posez nanga natuna boya soki nani yo na Adamo bolobanaka Adamo aza vi na ngai te aza vi na ngai tala napesi kuti mbote napesi ye mbote me nasepeli mpo nalingi mpo mokolo oyo mpimaka ozobenga Kofi grand ozobenga nyokalongo ye moyebaka ke bango nyonso bakaka nyokalongo après tout ye pa grand crâne nyokalongo. Non, donc ton frère, je suppose. Oui. Bah alors tu choisis notre menu.
l'herbe musicale, Chaka Zulu, Cavale sans ici, Tchala Moana, Boulélela. Oui, tu veux poser une question? Je voulais poser ma question à Badia. Non, yo tanti. Bonjour Badia. Bonjour Bibi. Oui, bien. Ngadi mwana njili talaka. Badia, question na eza boya. Nena yeba pour njili talaka. Ba jaloux ba trop ba liko critiquer yo. Ba ba ke yo finga ki ce qui rosette que moi masina mo we bilo mo ande ngwana. Dara biso li bilo ko arate. Yetso zete so finga ki to finga hete. Tuna finga yo mwana masina. Yeso nobino ko za mwana njili na fingio. Te. Otenga la place nga. Mutu nanga ke sabana wana te ko tala mwana wana go. Ngana ko finga ite. Soka ayo kani na oloba na soka ba masanya ko tini baza ayo kani na oloba benga na bika bara bogi to ala sula yo so ala li bala musayo kani na oloba. Bala musaye. Azo finga ite me na zo loba. Yeni ngaza bongo agogo finga ngaite agogo finga pe président Kofi te po so la koma Rosette Kofi ba photo ni zali parambu zali ba photo na ye. Je comprends. Azo lo bakie auti poto so ko ningi ni ta via damu ya vandi talaka na ngai talaka na ngai via uti talaka na ngai zumu na gati forme ba ni zumu. Badia. So ningi ni kuna mwainte ko. Badia. Tala. Rosette peut aller qui na club de star mercredi passé c'est ce qui à la Tsekio. Donc après ça tout ça va bon bleu moi on a chanter. Yé mo kana on nenga za bongo tangu twaki na mouvement ko. Ngai na numu na bongo le kai. Ngabo ngai ni walwala. Yako changa forme tini nga zabonga penga forma na yé mo gutai bola dati. Forme ta kana nga na tipe na rufuta ko na bila maboy. O nga na suma na ta do tira kana mo bele ko yé. Badia merci après ça zina mbote na non yimo evikat. Ako bande tiyo tala ka basera pembe. Tala ka. Ok, au revoir mademoiselle. Mon père n'a communiqué. Père n'a communiqué Sakala Kanka. Sakala Mukongo. Mukongo. Bon maman. Maman nga Bolemba. Bolemba. Bon ndene sala igo kuma bolonga bo kuma nanji. Na évité ça nga petit, na iba c'est comme ça c'est. Donc tu nanji na âge. Bah 6 ans. Alors c'est passé bon ndene comment il a musique ensemble parce que il paraîtrait que vous avez un bon danseur déjà en train de péter. Tant moi mon kana olingo bina trop quoi. Alors c'est pas ça qui, comme tout le monde, un bon chanteur, on a un choral. Voilà. Tema ndobina na massa mo bo ifufana. Aya ko zongana kota choral mo de way. De way, oui, avant de way quoi. C'est là ba 14 ans. Bah 14 ans. Bah 14 ans bon. C'est ma choral de way. Choral de way. Mais après ça tu yo que bo former orchestre moko. Bana ba yozo. Bako zongi zalaka Manda na Obema Kusa bako zongai. Manda. Na Obema sana ngam Obema Kusa bako zonga kina koma musicien. Na Manda o ya wenge El Paris. El Paris te Manda o ya ga yimba bakala ibungi na wenye muzika bajibe. Comment ça se fait wenge El Paris? Ok, c'est moi El Paris alors. C'est ça. Tu es ngana bi wenge muzika. Peut-être. Ngana bi wenge muzika bajibe. Ah donc ozo ignorer mais ignorer tu na lobby réalité. D'accord. Obandi mabe. Na lobby mabe tu quoi. Donc Manda ayozoyo na 1986 na Obin Augusta bo sala okeseni. Ok, c'est moi Yoga Shock. Yoga Shock. Voilà, qu'est-ce qui s'est passé dans Yoga Shock? Vous savez combien de temps? Bon, nous avons kuna sirona bapale banchiga ko pekisa bani. Non, utanga. Na utanga ko. Ko pekisa bani na ape mtu makasi ti ko progresser kwa tina période mo boye. Masa ona bima kuza lokeza ni msuzu abenga na keku na bantu na shock bantu. Donc vous kabande déjà ba manda na. Na so kabande so ba manda. Non. Tu ne sais plus là na bo. Zaro kesa quartier na bango. Njiri, quartier njiri. Te zone njiri zikati. Boza mu quartier na quartier. Ngana quartier nek bon quartier 7 we kaka. Sima. Au sali okesani shock bantu. Na saite ngaba zoki ngakuzo. Ok. Ça va, ok. Mais je peux to yemba to kata mungongo na mo pe onende adamu salit. To yoga pe ata mungongo na ndambo sabiso kama ile mwa kito bolingi nini ai mala mino. To tuna basi bana basi mbali ba makambia.
Bolini, aïe. Amen. Bien ko. Bien, ouais. Bon, toga aussi. Amour, Nignoro salinga lelo, Bonigno tulenga ledo, Bonigno privenga de tout, amour, gatue, diam. Amour, Fulu Nigno wako ya yomawe, Yomoko te yakinga kompimbwa, Bonigno botolinga mababu, avant l'air gratuit diable. Amour, kosukananga wapie, boninga vraiment pourquoi koningai, chiknanga vraiment sili sukali avant. Vous voyez pas qui est la coquille en quoi. Et puis dans les bisous, les lamba va défara. Les lamba m'ont défaré lamba l'équipe au moni. Ah là tu bien à défi ou bien mais ndaku va défarater hein. Ndaku va défarater bien. On va de la ligne. Bah si ça remonte les lamba vous comprenez hein? Donc les lamba va défaka, sapato va défaka, biloko va défaka, voiture pour qu'on défa. Mais ndaku va défater donc pour juger quelqu'un faut qu'il ne pas na yo coach au tel ou bien à tel. Bien il dépend bien. Oui bon voilà. C'est ça. Voilà le bilan cadre Moussous. Bon, on a eu bon, on a marié officiellement. On a marié officiellement, bon. Mais on a moi en dehors et en mariage. Merci. Ok, pour rentrer dans l'ambiance du club. Très bonne audition. Faut le voir dans l'ingala. Vous va bien? Bon, on a ça là, donc ça remarque, hein? Non, toutes nos questions, hein? Attends, remarque, le bilan. Allô? Allô? Allô, bien? Bon, nalobi boy, hein? Problème na mesa boy. Nazo comprendre yo te, hein? Problème ya Kofi na Rosette. Nazo comprendre te boy. C'est comme si yo likamango au sombi yango parce que bon, na habité, hein? Na dit que no yo kuta Rosette na kata move. Vous comprenez, hein? Bon, Rosette abanda na Kofi abanda kala quoi. Yo eta muta ba 6 ans. Na goloba. Na comprendre après 3 ans. Après 3 ans bon, problème ça te. Bon, problème wana ya Kofi na Rosette. Ne Kofi le ken écran le baki bon Rosette pas le ken écran le n'importe quoi concernant oh ya vivant la kata move. Vous comprenez? Mais la comprendre était yo ozo somba likambango et puis au lati problème c'est comme si yo ne ozo so Kofi. Or na kata move na bino wana na yi banane Suzuki. Azaka même grand crâne que yo na kata move wana. Mais yé bango bazolo baté mais pourquoi ka yo mutezolo ba. Et puis deuxième question na ngezali boy, hein? Bon, tant on a disons deuxième question na préparé kangote, hein? Na posé yango siko suite à question on va poser à Guillaume, c'est qu'il y a une idée question dans les yeux. Et ça, boy, aux autres, on a bien. Il y a le but que vous avez Mikili, Hermoko Boye, aussi via Damo, bon, Talaka, bon, on a aussi Mikili, bon, Talaka via Damazomo, on a aussi Mikili. Bon, Talaka, au laxi, costume, disons, blouson là, si on a. Par rapport à via Adamo, au lobby que nous via Damo. Via Damo, on dit Mikili, mais Talaka, Talaka, aux Aligaga. Mais on comprend aussi me conduire devant Adamo. Parce que nous avons bien babia. Blouson là, tu vois, na une publicité, il y a Kofi à concert à l'attaque. Et puis blouson, Kofi na rap à l'attaque, pam pam. Et puis on a dit que c'est là depuis 91. Blouson, na bande concert, il y a King, il y a 91. À l'attaque blouson, nous avons compris que c'est pour les autres commis sur le marché. À ce que je sache, nous avons na Luanda, depuis tout, à l'attaque, le logo mot, depuis tout, à l'attaque Versace. Depuis tout ça, on Wengel Paris. À l'ata et logo moga Versace, na kisasa la mona ngona nute. Mais la loi la mona ngona muke, mais à crier la bord on té. Mais n'a habité pourquoi c'est me conduire devant Adamo à vient na yo. Hein? Au moni n'a habité on a réponse à Adamo suivant question à Thierry. Adamo le bagi nini. Hein? À répondre les questions qui mukolo que ça pas tout ba defaka et lamba ba defaka, car ba defaka, mais le pang ba defakate. Bon n'a habité ça on répond à ma question c'est tout. À vous l'antenne. Non, bah non, la réponse est opposée à la soupe en anneau. Hein, tonton. Allô? Allô, oui, réponse numéro 3, non. Allô? Allô? Réponse numéro 3. On dit que nous faisons un sombaka, car il va défara, maram tout va défara. Na yébité, via de ma petit âge naïe, on dit âge naïe. Hein? Ngani na za awa, nazo ba no vérité, nazo ba vérité à nous autres naïe. Ouais. Au yébi vi naïe, n'engi zo ko passer na nix oyo. Ouais.
elamba na lati yo lobi nga na defi yango pa ya kofi olobi ke kese la lata yango mais yeba ke kofi instinct patron asombaka elamba na magasin oyo ezali ya ngai basombela ngai ocomprend tonton oyo kofi alataka wana aza mosusu moko mosusu olingi omona nga mpe na ntika oyo edambo aza na oyo aye ya mosusu ya marke mosusu wana eza marke moko te na oyo deuxièmement mawa mapango banini nayebi te kwa bino ozoboma mapango bininga na age na ngai naza awa obininga na ovivre te obi projet nga naza nango te kwa obininga kaka mwana moke bango vie soka alobi ga damu nazobenge vie kwazate kwa so alobi kaza lopango nayebi te nga bon nayebi vi nayebi te kwa me ngai dans 6 ou une année na ashinga kwa deuxièmement likambo olobi ya Rosette na Kofi so ndenge nini tonton ngai nayebi te yozaka na barumbu so nalobi neke yo oza mwana barumbu nayebi soko osilika namona centre-ville so nabi nokoza mona centre-ville est-ce que ofashe eza injure te bon Rosette ngai alobi ke azalaka na masina Rosette aye awa areplike ngai afinga zoba banini oyikama balobaki olandaki na si olandaki so alobaka makambo ya Kofi nanga na kipete kwa aloba bia excusez-nga nabi mpo na yo omoni injure ya oyo opesaki Rosette ezalaki ke oloba aza mwana masina ye moto azwaki yango injure nga nalobi yo oti koloba ke non peti wana aza soulard ndenge ozoba boye aza na puiti alali na mbeto nayebi te olobaki yango tonton oui nazoyoka oloba bia tinga nasisaka réponse oloba mwana wana leki awa nga aza na 22 ans ye aza na 21 natoni kaka bapepre oyebika aleki awa aloba n'importe quoi biso talaka yango te po toyaka na mongo mosuno vie talaka yango te bota na ye na regrete kaka impression na ngai neti ondoka na vrai ntango nano nanga bakoto na biso kua mais mama mosu aloba eza nango mwa pampambako deuxièmement ye ntango ayaka pa Kofi toboyi te bino koyaka ntango ayaka pa Kofi bafoto na ezali kua nabona olonga ebele kua ntango ayaka pa Kofi ayakaki atake domestique akokofinga avion wana te ngai mpe nazali petit avion na minute oyo doma mokonzi alobaki ngai sepelisa ye ngai taza vie na nga deuxièmement petit wana mama alobiki ye so ndenge nini mpo ye sikoyo na zaiko na minute oyo na zaiko album na bango sika babimisi kombo Rosette likambo mosusu bakoloba te apart Rosette ozo comprendre chez biso Rosette se eloko moko boye ozo comprendre se molinzaka bon babia s'il te plaît bon ndenge nini kasi baconflit oyo wemba Kofi ndenge alobaka na wemba bon mwa baconflit ezali yo yebi yango disons nungununga moke entre Kofi na wemba ezalaki ndenge nini okotaki yango te nalobi ve beaucoup lobi natalaka ve beaucoup vi wana lobi ke ve na danger wana ve na biso donc ya ala danger par rapport ya vie na biso kaka aza kaka vie kaka aza kaka vie aza danger aza par rapport ya moto te aza danger ozo comprendre donc ye soko bazaka makambo nango na vie nga na kokota yango te talaka makambo ya marke na bango telema vie wana na tita kombo na ngai te naza na fere na ye na kokota yango te soko ata yo ndenge oza bongo so otambola na balabala omoni jeune moko boye alobi makambo na yo nayebi te salobi likambo te kookipe mais babi tolangana totikelaki yo temps molai excusez monsieur yoka mpe entretien totikela quand même temps boloba toyoka ndenge bozoloba en fait les problèmes qui concernent Kofi est-ce que yo oza conscient que oza na problème econcerné yo problème oyo ezoconcerne ngai soko neti alobi likambo nanga mais tout supposé lelo soki Kofi alongoli na quartier latin na langage ozo utiliser est-ce que oza sûr okozwa place esika mosusu alors vena olonga pourquoi te natuni yo kaka eza vie qui personne ne pouvait s'imaginer nalobaka yango mpo nalingaka vie wana trop te eza nazoloba na intention juste quoi du parti pris te nazoloba na cadre ya métier na nga Rosette, personne ne pouvait s'imaginer que Rosette pouvait quitter quartier latin. Rosette a quitté quartier latin. Bon, supposons que Yopé... Non, on est allé bisoter. C'était, on les a yéna Kofi, on les a yoté. Bon, yo c'est quoi en tant que badia? Supposons que ça lit moins infraction, ou qu'est-ce... Au début, l'infraction, il y a la bilo rebelle. Bon, comment tu pouvais te comporter? Bah, l'ongolio na quartier latin, au sein de on a évité, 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 on a évité,